sur nous. N'a qu'à moi. Banana Nzambe balandi ya émission na biso ya lelo Kongo tolinga na TV chaîne Oya Impact. Banana Nzambe lelo eza émission otokolobela makambo ya Nzambe po tozo yamba mosali na Nzambe. Un serviteur de Dieu mais différent des autres. Il a sa particularité, sa façon de prêcher, sa façon de parler et sa façon de voir des choses. Et c'est un homme de Dieu. On lui appelle Litea Yakanda, pasteur Litea Yakanda. Il est à mes côtés. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour papa Rabbi. Voilà, c'est donc pasteur Litea Yakanda que je reçois pour vous aujourd'hui. On va tenter de parler de beaucoup de choses. Nous allons parler des réalités de notre pays, les réalités politiques, les réalités sportives, les réalités dans des églises, comment ça se passe, ainsi que des réalités africaines. Avec lui, nous allons tenter de parler beaucoup de choses. Et ça fait du bien lorsque je parle comme ça, parce que Jenny Bosangé aime ça, Sidney Langa aime ça, Coco Dema de la Terre aime ça, ainsi qu'Angèle Kinkela. Là, j'ai pas oublié Mirakosi. Oumela nayo. Mirakosi ça comme moi bien. Et Motona Nzambe, boni santé. Merci beaucoup papa Rabbi. Ndengo zo mona kaka santé, eza bien. Soki to telemi tozo lo baboye, eza na makasi na bisote. Eza na moto moko oya leki batu nyonso ya batela ka batu. Eza na bato bazo vivre na ba pays développé bakoti mabele ngana kanisa ki développement de batela ka batu me koki ko batela bango te ndenge tozolo babu na tango na ba mindele pe na kati ya ba tiroir ba morgue bazali mpe awa pe ebele bakufi bino moko boyebi lolenge nini bakufeli moki leza compliqué. Merci na ba nyonso bozolanda biso partout dans le monde. Na ligno matisa moi volume mukie po makambo na kolobeza très important. Matisa volume na chambre na yo, oza na salon, ozola nanga na boutique, matisa volume na yo, po ete makambo na zolo ba ekosunga yo poza peuple oyanga i congolais. Merci beaucoup na muto mbongwe belé Patrick de Pana Maboimbo papa na Chaina azola ndanga kuna na Paris. Na bosanite groupe chrétien Gloria Band album ese bimaki déjà. Baza kuna na Irlande bana na biso o bazobeta miziki ya Nzambe kitoko. Soki okobenga bango na ba numero na bango bana Irlande pona kosomba album wana ekozala bien makasi. Oui papa osambelele bon malamu te album ezote kama mingi te. Oui papa wana eza ba bêtise zo loba album eza deja préparé kitoko pe album ezote kama groupe Tete Gloria Band équipe Mobimba frère Rodrigue Moke na pesi bino bambo te bele continue musala na Nzambe bongo kitoko makasi na bandi to yokani papa. Pasteur, mutuna nanga ya mbonena luba par rapport à ba prolifération ya ba église. Lelo ba église est komi portail au église ou kangami nango église en face ou église. Ce koto ba tie louange nanga mokoto ba za na tango ya adoration et comme nes ba ninga bazo déranger ba ninga or ba nyonso bazo sambela Nzambe kaka moko. Merci papa Rabbi pona mutuna. Ezo sala pasi makasi. Pasi wana na kamwa kalikambo makasi eh. Eza na batu ebele na sena moi oyo bazo sala mabe. Na mabe o bango bazo sala, bango moko bazo yo kelango soni teme. Biso batoto vandi toko miko yo kelango soni. Peple kongole na lingyo fongo la miso esiko zali. Pelibota mobimba ya omboka kongole ya diaspora esika nyoso yo zali. Mais en tant que homme de Dieu, be eglise ebele bongo, qu'est-ce que ça apporte? Eza ko apporte loko te siko zela na ebiso makambo eza très important. Yozo katangai. Ezo apporter le côté. Oniko papa, zelana loba. Nazolo ba bientongo midi pe pokwa pona peuple congolais. Oya ko yoka tengane pe to ko yoka na te. O moninga na nzela ko pesa ngambo tete nazolo ba bientongo midi pe pokwa. Bosa na ngani ngo bosa na libela mama botayo. Ba collègue oya nga ba che trouble makasi awa na mboka. Ba pasteur. Oui. Trouble moko ekoti na minute ona mboka. On a copapo le langue penza batu bien surtout une église surtout ba collègue oyangai batie bo soto makasi na mboka na ko beta batolo lengi wana na nyatio na kwesi yo okota to hôpital boniko e komi ni nyango toko vanda kimya te awa batie église ngana lobaka bo etongo midi pe pokwa papa Rabbi bisonde basale Nzambe batu ya maye batu ya double honneur batu ya double sagesse. Soki biso toza mayele te tozo sala ba bêtise bongo bana oyo biso tokote ya bango ni nini eza kitoko te yaya nazo loba bien
yo moni muninga te église awa. Mais quand même il faut zala na conscience na yebite mutu na yezo sala to ezo sala te. Yaya ko sambela eza bien, ko sambela eza mabete sengeli to sambela. Tozongi sa lokumu e pa ya wenzambe tata o yakela biso. Mais ko sambela ya kongwe koti désordre makasi na mboka. Yaya nako buka mutu moko mbanga na kati église boko regreté hein. Boniko nako finga. Ngati papa, ubona. Yoka papa na loba. Yo moni muninga ti église awa. Quand même il faut ça na conscience. Na ebite mutu na yo ezo sala to ezo sala te. Yo po ye lisusu na face na ye o ti église. Biloko bongo esa ki to côté. Siko yo ngana mitu na ka question. Awa yo ti be église mi bale talani. Bazo ti ape veye mu kolobe mo. Fara. Na loba kali kambo tongo mi di pepo kwa. Fara e côté li biso ti na ka ti église. Fara, to yeba kyango na miziki ya Jésus de Niance. Shetani go la fere. Na we mwana mobalo mususu, achaki pecho ko me mikolo na sepel na epo adoza komi na tenok normal. Nani wana? Li pou pa di cap la merveille. Bas bané ko beta fara. To yeba ki fara na miziki ya Wera son ngama makanda. Le roi de la forêt. Na mwana mobalo ya pembe o ya kitoko yo ya munene boye. Binada majibe mpya na papa chéri leader amufu be. To yeba ki fara e pa ina bango. Mais fara kote li biso na kati église. Muninga sa l'église awa yopo yeko sa na ngambu awa. Yaya ngana mitu na kaba question. Toko vanda kimya te. Nga pe na za kolegi na bino. Ngana zo kamwa likambo makasi. Nzambe o to zo sambe la awa kaka ye wana pa za nzambe o azana poto. Nzambu azana poto ye wana ba zo kangela batu soki o tche makelele. Bakangi yo. Me awa soki to lobi o zane esprit mabe. Papa zelana silisa. Kokata nga maloba te po bo yoka yaya botye miziki ya makasi mweto la pongi ezate na sima ko tye miziki ya makasi na quartier to zape na babeli bato bazo bela hein bata batansion to zanga bango na ba quartier to loba te boniko siko yo bino pe bandimi mondimi ta mutu munene mondimi yo Nago lobelo mabe wapi bandimi yo mondimi na zoka mwa mutu ezo sala tu ezo sala te o moni a eglise mondimi okolia na nieli kola bindimandima yo nako papolo na ba nako panda mutu moko mutu aboko kamwe eh? To fanda pasteur si za na kanda makasi te comprenez c'est donc le pasteur lité a kanda il est très fâché mondimi fongola misu mondimi fongola misu mondimi azoba mondimi akizengi mondimi azangi mayele lokola babengyo mondimi okoma bindimandima mondimi ya solo koko sala biloko anengwa nate be eglise mi baletala ni bandimi bazoya oya koti koto tangu bako bima yaya miziki ya lelo to bomi bato ngambo te bonza mangwe ke wapi yaya na kati eglise nangai oya komeka babetiza bongo na yebite soki na pandie mulangi te lobanga lite ya kanda te. Mais quoi, pasteur? Je m'excuse. Yo, tu es église, non, par exemple, awa. De comme ça, tu es aïe à tienne, aïe après. Aïe à comeka, ce qui n'a pas qu'il y ait gaz, il y a un peu de gaz. L'obangalité, il y a un peu de gaz. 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 Bo tche trouble makasi na mboka. Bo febli. Apparemment ba église e komi ba cop e komi business alors. Papa. Ngana zo luka muta teke la nga grenade. Ose la oni. Nko bwa ke la bata model wana grenade na kati église bino tu bo sili po bozo sali la penza mbe ya lukuta. Eze ya solo te peuple congolais fongola misu. To tangi ba kela si pamba te. To bwa kwa mipe na ba famille ya mayele ya bato ba tangi ba klasi. Soko moni muninga sali église awa ko sambe la ezama bete. Na lobaka likamo na tchaka mai na munokote esengeli to sambela to zongisa lokumu epa ya tata o ya kila biso mais biso ne bato a double honneur biso ne bato a double sagesse
moment tozo sala buzoba to ko enseigner bana nini ya yazala na conscience yo oyo wana oya matame fimba de wapi papa oyo oya pembe pesa nga komo na ye oyo tango moni muninga sale loko ah yo ko sana nga muna ete siko nga na zo tuna biso batu tozo sakana na nzambe to nzambe ne muta komi ko sakanela biso nga na mitunaka mikole uti koleka na kuti eglise moko fara fara na ebisi bango kaka na tongo lelo bozo sangana oya kuna lobi bango nde ba yapa na ngai oya kotwa lobi bango nde ba yapa na ngai trouble koti makasi oh. Nga lobi oso mona ne bozo sakana yanga nya Jésus Jésus abato azana e calme pepele me bino boko miko sakanela etango kotuna bo o vision na ngeza vision ete vision nini yo yo le intérêt vision vision nini yo soa eza vision te eza ba sentiment bilenge mbongo ya dipanye liboso oso lia biso mbongo abobenya ngo vision vision te soko fiotoli manga nazo pato mutuka siko te chafwe non pasteur je vois on te traîner plus na makambo pour une fondation ba église nenga pene to makambo église to lobela lisusu makambo etali jeûne et prière est-ce que quand est-ce que faut to gêner quand est-ce que eza pona nini il faut ba jeûne pa bana nzambe merci beaucoup nazo lo ba bietongo midi pe pokwa jeûne eza mabete po yango eza auto tangi na makomi na bible esengeli mwana na nzambe a gêner papa rabina kosa yote mukolo mususu na jeûne tuzalaki na jeûne ya 2 jours jeûne esili na lukelo ka kolia eloko kolia ezate ekomi kambe jour 3 jours mboka we esa mboka ya jeûne tenenge tozabo tuzalaka deja na jeûne boniko pasteur s'il vous plaît non oh là là pasteur s'il vous plaît pasteur s'il vous plaît s'il vous plaît papa to za jeûne est bien et sengeli mwana na nzamba jeûne mais tel modèle onga na ngaki na kufa na jeûne 2 jours jeûne esili na lukelo ka kolia 3e jour jeûne esili biloko ka kolia ezate na komi na 4e jour ya jeûne et niko la kisake kana poto na mikila be rope ba jeûne biso tozana na ta wana te et puis mboka ya bwenga na koko jeûne te talaka bamba na bafulu na za deja na tifoïde na nzoto na za deja na niom na keli suko luka ba jeûne tango kokufa okufi na yo buzoba na yo moko okufi osali bien bana moko ba uti koluka nga na kati eglise o papa to kene ngomba na peki singa lobi yaya na moni mwa nungu nungu insécurité bo kende te za ko to ke mangengenge to ke na luzizi na lobi bo sambela na kati eglise tata koyoka bino ba tietembe na tiki bango ba simzela ba senini ba kanisi ba lekinga na bonza mbe yaya tango ba komi kuna kuluna bimela bango ba katana misapi tango ba yena seka bango pe na bengana bango na eglise ya ko botola mbongo ba botoli bango ba saki ba je la iba monte nyonso oui wana tali ba famille na bango papa yoka peuple congolais yoka ngai esengeli to je n'ai pas na lokumu tata je ne za mabete kuna na kata bible ko tango ko ba lobi milimo misusu ebi makana jeûne ezo kima na jeûne mais awate awana mboka na ngate peuple congolais zana na te jeûne te ozana teje ozana maladi na nzoto kende ko zoba antibiotiki tika makambo ano kokufa okokufa mabe merci beaucoup pasteur vous avez compris la vie du pasteur par rapport ya ba jeûne et prière on évolue on est toujours sur Congo Tolingana TV là je vois Jenny Bosangi ainsi que Sydney Lang phénomène dollar liloyo dollar est comme komata 10 jours au jour et pasteur na évité place sur une analyse ni yosali to lecture ni yosali par rapport à économie ya mboka na biso merci papa économie nanu babenganga na téléphone te bayebisanga monta o eza kuna pona yeba na yeba kapete mais na surtout ki be dollar bandi komata ngana tuni question a lobi a awa yango mbongo se sali nini emati kolie komi pasi difficulté koti makasi na lobi te na konyoko la peuple congolais te na konyoko l'église te na bapanier belé pona nyoko la mituna bango parce que bazo salaté mwana oyo azo sala musalaté soko zo senga embongo mingi akoyela embongo mususu ya mabé azua ngone sika ya bienté ayeli embongo ya mabonza na loba kalika mwana to tenir compte pena ya makasi na kata b'église na biso bible le bapesa ko pesa mela papa pesa ko pesa mela yo na oyo bakabeli yo opesa bongo te yo kate papa oko pesa soki yo salaka na compagnie moko songolo soki bafuta ko $100 yo ko zo $10 okato tien enveloppe oyeko pesa ngai dim oui
bongo eza malamu maybe pesa pesa eza kitoko te po mboka pe komi na souffrance amakasi pona kobakisa eloko moko amutu ya nakobakisa boye oh biso ba chrétien biso bana na nzambe nanu na yoki ata kolegi na ngamoko ta telemi liboso eglise lobake bana na nzambe awa dollar emati bino batu bozana mapango bozana ba locataire boki tsabanda banda ku mutu alobi yango te muyibi yo boni pasteur muyibi nako papolo na ba inosa boko kamwe biloko ebele esengeli biso peto sunga mboka to tenir compte ya température ya mboka soki na monique dollar emati makasi banda ku komi cher na telemi bo liboso eglise na ngabana na nzamba alleluia amen bino moko bozo mona dollar esema emati pona ko lakisa keto saba chrétien solo to sabana na nzambe. Et ça peut être très important. Awa dollar et matin, lingi pe bino bato bozana mapangu bozana ba locataire banda kuboki bokiti sa. Ponga na ndima bozaba na nzambe. Ngai pe biloba loba pa mambongo sa nini? Exacte lupangu pe sa nini? Kaka muno? Noko. Kasi wana ba kokanga yoti. Munoko wana ya mumpi kokangisa yo pasteur et puis o tobanda ko tala yo na prison ya makala nde bandeko bakimaki balobaki et tozonga na lisolo ya musique. Phénomène combattant na poto, héritier falabeta, concert isaka ni les mêmes jours ya concert et ba combattant ba boy musique beta magana poto. Attends que pasteur oyoza analyste ça ka analyste social te ya kabatu, avi na izandenge nini par rapport à phénomène. Merci beaucoup. Ya motu na koloba, musique eza mabete, musique eza bien. Musique ozo mona e bandi banda kuna na lola. Ba kolo musique eza bango lola ngo pe na lobaka kaka na ebi pa dressité. Ko mabete. Yo ka papa ah, ko kata nga malobate. Nazo bakisaka ka mwa mungu de sorte ke réponse na we vimba. Eza mabete esengeli to yo ka musique. Me ba musicien soki ozo mona le loba kombata ba siliki. Ba musicien na biso bazo me mabetiza makasi na mboka bapaya. Comment ça? Bazo me mabetiza makasi. Bako kene ko beta concert kuna bien. Bazo zwa bana ya batu ya basi. Bazo bebi sabana ya batu. Bazo bimana bana ya batu. Bazo tika bazemi kuna. Bazo tia trouble makasi. Ndo moni bato baza kuna bako kibo soto wana te. Balobi te. E sengeli mizike sala nini esila. Mba mba lubake za bongo te. Mba lubake za affaire moko politiki. Bazo balabala kolobi sanga mabete. Ngana zo mona deja prizo eza pembeni na ngai. Na moni deja porti na ngo. Se baba eza afer ke ba yembe la ki batu boye songolo magamba politi. Kolo bisanga bilobe la te toza na etando ike. Tika na loba o ngana yebi. Ya kolo beza boye. Ya yabo sali bien. Ba beta bango ba nani. Ako beta te ye mwana wana nzoto mikie. Na yebi saki ye ako beta soki abengi nga na telefoni nga pe na bengi bango kunanda beti. Loko, oh. Oui. Wana batu na ngai ba kombata batu na oui yo musique ezonga te selon avina yo musique na poto ezonga te eko zonga ti mukolonga na koloba ezo ezonga soki na lobby te eko tikala ko zonga te yo mto pasteur makamba ba musique wana etala ba pasteur papa ngana za place nyonso na politique na za na musique na za place ezo tambola te na komi na papoli na ba innocent bokamwe na za partout mais ezo sake musique na so ekiti to asuna succès te to perdre ekita Ekita boniko bon mon bon vivre ndé papa tika ekita oyebi passion azana ngona moté maté ekita mboka ya matangi za la mboka ya fétité oui mboka ya matangi za metona matanga té tozande na période oké na élection pré électorale mais si mboka ya matanga eza mboka ya fétité mboka oui eza mboka ya matanga matanga ni oui eza ya matanga Batu bazo lela. Batu bazo lela. Nazola la pongite pona ba oya nga bazo kufana beni. Nazola la pongite pona ba oya nga bazo kufana este. Nazola la pongite pona ba oya nga bazo kufana kasai. Ah ba kasaye. Ah wetu au. Bazo kufe bele. Mizike beta na poto. Ah papa. Soke beti lobangalite ya kandate. Oh. Oui. Il y a un problème na ba musicien parce que atana matanga pe ba musique e betaka to yebi papa na biso comment s'appelle encore le pasteur talatina nga ina ngaka kolo yesu azan poto mbo musique na ina matanga e betaka ba mama Micheline ba frère Patrice musique na matanga e betaka musique e ko beta to ko tchana cassette ezo beta na babafle même toi tele maboya ko bina po bini sabiso to lingi biloko wana te
nazoya kuna kalate na ebisaki bino nyonso bovanda kimya nazoya to ya kosolola. Merci. Relation nino za nango na Bokechu premier wana bazaba na oto kambi bangune ekodimi pandata mulai bazaba leki na biso na musala nzambe na sepela kape na banzembo ya beta kama kasi po banzembo na epi na kati ta muziki nzambe te papa tika biloko wana muziki nyonso za muziki ezolanda kaka lolenge ba yembeli yango Bokechu premier ba sundama wana muziki nzambe bona muziki ya Bokechu na miziki ya gege na chena ni nakati eglise na ngai pona. Bon, c'est une question qui se pose et ça mérite une réponse. À vous de répondre. On est donc avec l'homme de Dieu, le pasteur Litea Kanda. Nous tendons lentement et sûrement vers la fin de notre lisolo. On a bien un grand bon lisolo. C'est-à-dire, bah, tout n'avons lisolo, c'est quoi? Maman, lisolo, c'est quoi? Bête la seconde, nous lisolo, ce qui est à Kanini. Donc, tout ce qui est malin, bien à Souka, il y a lisolo, Nabiso. Pasteur, tout ce qui est dans lisolo, bah, pasteur. Il se fait que, au moment, les pasteurs, ceux qui. A teyi na stade des martyrs, na stade Tata Raphaël, na Fikinto, na Triomphal, ne ba confirmé ye pasteur ya munene. Quand est-ce que mutaza pasteur ya munene na pasteur amke? Merci beaucoup, papa Rabbi. Pasteur ya munene azate. Pasteur ya mukepe azate. Mais biso nyonso toye ko escroquer peuple congolais. Na ba collègue na ngai. Escroquerie vendia wa makasi. Bilo kwa bongo eza kito kote. Après kote ya na stadi, peuple congolais bazwi nini? Miracle. Non. Ba panique. Wani za ba panique ya pamba pamba. Bilo kwa wana nyoso na linye angoli suste na matoi nangai. Eza buzoba. Ba tu ba constante ke bisonde to febili peuple congolais makasi. Faible bonandi. Oui, na matin na biso. Na matin na biso to baby si peuple. To zote ya meto zote ya mabe makasi. To zo sambela meto zo sambela mabe makasi. Tu fais côté ande ni ko sambela ande. Ngai nde mutu na yebi côté ya. Na l'équipe bango nyonso zo mona bazo tcha ba makelele na ba télévision. Oya ko papola ya ko finga ba na télévision nde zo ba matin. Ba matin ya ko lengela wana ngana linya ngote. Mwana oye mpolinga na tala ke na miso. Ah! Papa, si tu as bêtis, tu n'as pas de regretter. Ngai, biloko wana na lingi yango te. Bango nyonso ozomona, oya malamu, baza mukie, oya mabe, baza ebele. Ba kolegi nange ebele, ba koti ba loja makasi. Yo zomona te edingwe mikolo azoleka na ba televizio, azo sambwisa bango nyonso. Mezaka fasomo azo sapo na ko déstabiliser bana nzambe dingo. Oui, pwete biso bana na nzambe to luka kayi. Ale loko le simbite ndo moni akomi ko panza biso ba sekele. Yepe na zo luka ye bilobela mususu na ba télévision na linya ngote. Edingwe. Oui. Boniko? Ako bomba ote papa. Parce que te ganda luka edingwe, mais ça c'est chercher des problèmes aux ani tim ta zo luka. Papa. Oyoka ganga na sango. Te. Kataba kamo. Oyoka ganga na sango. Papa. Soki na kata ba eglise ba voisin na zo bwa ka gaz. Bongo oya ngamoko. Edingwe usalini. Na ko buke mabe. Edingwe. Na ba kombo na biso te. Edingwe oya kache. Oui. Oh papa yoyoka ganga na sango eh. Bando banda ko papola na muna mtute opapola. Bando banda ko finga. Siko okeluka no kando kana edingwe. Mais c'est pour te tuer. Oyoka ganga na sango. Ngai nakuta na edingwe. Ah! Na yebite. Bazaba na mikie makasi. Tuna yata sango na ngako yebisa. Osenga pardon. Koma ya edilimbi sana lobaki kaka. Ngai lite ya kanda. Edingwe zana matete. Soyo za pre ata lelo ata lobi toko kende ti epe edingwe na vitamine wana matete. Papa tokende. Te tokende. Tokende likambu likambu ta mona kato soni te mutu moko akotele na panga baniko bete ma kofi mabe. Hey. Oui. Tokende. Tokende ko regrette ye. Et puis asa ya kokole na somo na pasa pe maladi. Pardon, pardon, Jenny Bosange era ngoyo. Bocha ba moye tokende na pastel te ya kwanda ipa edingo ne ebito ko beta makofi ya ono de Jésus. Ya beto kudintu ubie kozala. Ya stratégie dingo talisima olukyo bambe mo likofi.
En fait, comme nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un pasteur programme de Zandengeni. Merci beaucoup. Programme de Zandengeni. Pasteur, je ne sais pas pourquoi il faut que tu aies un loufou. Beaucoup n'ont pas de place à commerce. Pourquoi vous préférez un loufou? Bambou, que c'est bien là. Merci beaucoup. Ngai na préféré yangote baton de bazana lufu ba préféré ngai na koma kuna po bazana posa message ya lité ya kanda